Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbangu TV. Topesanaka respect. Esengeli na biso topesanaka respect, c'est très très important. Tobanga Tata Nzambe. Soko bato balongaki te bazali katikati na lingomba ya Tata Molimo Mosantu, seke bato oyo mpe balongaki bazali na kati na lingomba oyo ba, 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 ba David bazali, ba Samson bazali, ba Joseph bazali, ba Moïse bazali, ba Petri bazali na lingomba oyo. Bato oyo balongaki na première génération, balongi na deuxième génération, Nzambe akiti na bango mpo ete baya kobikisa libota mobimba oyo bikelamu na ye Nzambe asali. Yango tolandaka mouvement de masse te batata mpe bamama. Oyo ebimaka na kombo ya Kimbangu bana ekozonga. na mbongo te.